Oui, na pesi bino mbote, bino sobosolanda, pasteur John Tolia Pété. Na zalia on a quatre na chaîne bino bolingaka Isaïe TV. Na osenga tous les moutons ngaka Tolia Pété à s'abonner quatre na chaîne Oyo. Pasteur Ribé. Ah, chaîne à Moussala Nzambe. Voilà. Pasteur Ribé, Pasteur Ribé. Pasteur Ribé, Isaïe TV. Keba na ba camarade likolo ya na ba camarade mususu akoyoka souci ya kolubongisa famille na ote souci na soko zwicha bango na bar bomela po bolangwa comment ba uti kopo bokaboli mbongo zo sepela aussi les dépenses belon nge mwana muke nazo ba nto comprendre bazata lebele masa muso azawana soki ya zwi koyeba te mais soki ya zwi ya fayeba keba boboto na osaka nanga okabela ka bango lokwa réunion tika kolanda lokumba abetelo maboko te bazo son spectacle mukolo ko bateli boso boko panza sango na oba bango tu pesa confiance na lo sambo oui lo sambo eza place on nzambo ko corrompre a peso privilège aux en sécurité à vie misala molilo okokayo te mais pona ko bonga na yo prière moko te ko côté bongisa oso bimisa longi na moi po lukali paté te bazo progresser te na vie amuke yo linga kama minene mais ça banda fond ndeko vie batutu batie ba camion na prince batutu baso banda batu na famille richité calcul la faut quand le corner va balé comme la yo ba facilité batu pour place bibembe ça sunde ça kité et bembe akala banda ko tia 4 bougies na mbetu ne za na valeur wana tando pesa bibembe valeur pe so ko matanga conscience zo sala ke ekeba na ebembe sabate yanga ebembe ndenge kufi zote de janga mkono kufi ozala ndenge ni mais lelo pesa bibembe comme Hermès ba kole bembe na ba pa ezo banate na muto ebembe kote muto kufi somo ezala kati ba tomuzo kwa Hermès to kuma na dépense makasi ne bembe koleka fete comment ba kufeli mutu comme ko chebembe na mort bol ka concurrence ya banane zaka ndeni biso to luka bilamba mwinda couleur oyo bon mo ko bocha ba CP ya soki super na bibembe pona soki bibembe comme Hermès ba facilité biso ba bola auto zanga mbongo ya kukunde bembe na lokumu ya c'est bon na mort qui no kun muto azo réclamer ba tikana bembe va tala wa Hermès wana sana bakai bele ou bien azana souci ya ko sala ba tapage ou bien ko ndeko ko ta ko lukela libala ou bien ko ta ko sala ngo soki boy et puis bibembo ba kufa na hôpital so ko tende to kunda bon honneur place bazala tant bazobela bazala honneur wana ti. Bonjour Mbote Abari Betouabou, question de vous dire qu'on est ensemble, il n'y a pas de souci, comme le président de la République Fachi, Aïbsagi Soto Sangana, Tolingana, tout ça, Moko, pas de discrimination, pas de tribalisme, tout ça ensemble, vraiment, je suis pour la mise. Ça mingi mingi tant les granatik tandoiki pour la bino, le milarabino bateau bolingaka et puis le milarabino makmasolo au bolingaka. Yango encore une fois, Lelo, la suite Mbelabino, pasteur John, avec lui. Nous allons essayer un peu d'analyser Makamozo dans la société Nabiso, Binomoro Boyebi, président de la République, Alobi, Matanga et la Kalisou Souté, Matanga et la Kalisou Souté, Sotozu Matanga na morgue, tous les qui sont mbala moko dans ces métiers, et puis pas plus de 20 personnes. Mais est-ce qu'il y a des décisions congolais jusqu'à ce que confinement aussi là tout netozoyo ka la bongo libela et to so ne pesu par rapport il y a sex tap babi mikolo mutakala et samwe na internet la vidéo mitakala pourquoi ces vidéos batu bazolinga ba misala mabeto bazo sala ne batu mabe batu victime pourquoi il y a on a le autres pasteur John Tomé Campé ko analyser par rapport à Makambouana. Et puis, mais je vous informe que c'est samedi, soyez branchés sur Isaïe Télévision parce que Borolanda, dans le cadre il y a télé-réalité, il y a émission à Bissou, Isaïe Tekewe, question de vous montrer comment est-ce que l'artiste est un Bissou, musicien, comédien, vivant en dehors, la professionnel, mais samedi, au Tokoyamba, Nyota Daya, Oyazali Ndundu, Azo valoriser pour Sowana, Yamboka Nabiso, Tozanewana, à partir il y a 12h, samedi, Bozalawana, et puis, ceux qui ont dans la vidéo, Nabiso Nyon, sur Isaïe Télévision, Kenida Mopandi na YouTube wana kaka omona play last soko fini wana omona ba vidéo na biso ko bima wana okorumela na chaîne na biso okotala yango. J'ai dit un grand merci à notre directeur général le pasteur Rubin depuis Londres na peso Bambo Théâtre ainsi que sa femme Maman Louise na peso Bambo Théâtre Jérémy Moukuba na kati ya Londres Bambo Ariette Opumba Bambo na yo bozalara wana pona ngai na bike bolinga nga mingi. Alors sans plus tarder je m'en vais à saluer mon invité pasteur John. Bonjour. Bonjour mon frère. Bonjour. Kitoko Makasi. Moi, santé posée. On a 5 sur 5.
Voilà, tu es au par rapport à sujet de la langue, mais le par rapport à Ndengue Mukontiambo Kalobi et Bembe et là la Kali sous-souté pour salir qui va salir fête les lieux comme basali kaka Bembe parce que Bembe ne comme ko Sambongo mais Balobi et Bembe et là la Kali sous-souté par rapport à confinement mais tu occupé que après le confinement net c'est côté la bongo pasteur John Azapo et Bembe et matanga et ça la maraté avait mortuaire ils ont raté to etika l'année président Zoloba siko selo yoko kufela soko fanise Bembe na ndako nde asekui ou bien succès ça na mitema oya saki yakei exemple so boza na ndako boki moko akufi na hôpital ou bomela kinzoto na dépense abiki bola sango na morgue asali 4 jours bimise Bembe na morgue na bokole ndeko moko za akomi na mwa kamoko ya situation très difficile boko wela ko bimise Bembe na morgue pas sali 4 jours te botika na Bembe umela bokendo zwa bozo en charge à muto azana cas grave n'était sans comprendre yami balé nde ba pesi périmètre que nous kunde Bembe ça balé lango na bandako est-ce que ça mabeto malam selonga et ça malam ba facilité ba tu pour place Bembe ça sur des arrêtés et Bembe akala bandako cha 4 bougies na mbetu ne saka na valeur wana tando pesa Bembe valeur pe so ko matanga conscience zo sala ke ekeba na Bembe sabate anga Bembe ndenge kufi zo tia de changa mkono kufi ozala ndenge nini mais lelo pesa Bembe komi kermes ba kolo Bembe na ba pa ezo banate na muto Bembe kote muto kufi somo ezala kate ba tomuzo kwa kermes biso so maneti ya mwindu neti ba gister na pesa Bembe to luka nini au moins moi ça c'est ma copine était pan lelo pe batumi ba kende Bembe so ko moi na muto Bembe batu bazole le Bembe makasi yoba ke bazole le Bembe nenga kufite mutu na mutu ko tika mikuma na pesa Bembe ale la ba document na mi lokolo kucha Bembe kancho ka zole le be e Bembe njo ka so mile le ye moko n'était ça je comprends on a zebisa yo de mutu teleka pesa ko le zate pona quartier ba locataire bere oko tanda ko lala po mutu to ko mo tika pesa ko le la ne Bembe yango na zo peso ndenge chef de l'état lobby oui a lobby te ke po ya ko so matanga te po le la raté a lobby po na loi ya pesi biso faveur na privilège lelo ba stade de fête comment na dépense makasi ne Bembe ko le ka fête comment ba ku feli muntu ko ko Bembe na morgue bol ka concurrence ya banane za kande nini biso to luka bilamba mwinda couleur bon mo ko bo cha ba CP ya soki super na Bembe pona soki Bembe ko ma kermes ba facilité biso ba bola auto zanga mbongo ya kukunde Bembe na lokumu ya monte le sabango na morgue ba ke no kunde muntu azo réclamer ba tika na Bembe va tala wa kermes wana sana ba kai bele ou bien azana souci ya ko sala ba tapage ou bien que ndeko ko lukela libala ou bien côté ko sala ngo soki boy et puis Bembe ba kufa na hôpital so ko tende to kunda bon honneur place bazala tant bazobela bazala honneur wana ti comment Bembe kufi ko la $40 qui c'est zate docteur Asengi mais parce que c'est les dépenses ba $5,000 et Bembe ko le place na métropole no hôpital coûte est-ce que ba 5 hôpital qui a $200 beaucoup rakité era kufi ba cotisation bandi mutu to alingi ba filmer na caméra ya famille tant azo ko malikole Bembe comment mutaza musiko ki asa na morgue tindité so ko kufi ba kunda tenda tikala no mabele na zoya ba risque Bembe belé le kabiswa to mema bango na ba photo ilongia ko kokanzo ba kufa ko diminuer et Bembe na kata zo comme ngaka ko ba meminga na métropole non na kufa likola nazo ba no ba vérité tala Bembe belé le kaka ezanga ba suivi a cholama ti bazo kunde mutena faire munena komi livre d'or ya ko chola ote na kopesa $5,000 bosele matin na bato kizengi yo ba famille bazanga mbongo ndeko na bino kufi ba famille nyoso ba kipaka bino te po ba biboza ba bola bozene kara mulai bo ko kabango te er ba cotiser mbongo pona sanga matin on ba calcul to bimela biso tout s'en sortir kizengi et wana na suke Bembe ayaye me mimbango yaya mobola akufi piakera telmo bana belo kwa sanduku moi si piakera aurait un bon bimi $5,000 $6,000 aurait on a calculé que tel quoi ya kufi pia katiki charge to kunde na moins cher peut-être que na mbongo to de billets faux boson ba cercle ya 1,500 yango na bisio biso on a ba aller bokesa louer ça de fête mais le pango ça munene comment le pango munene boké louer ça de fête à $1,000 après bosan muké boké louer 4 yas cortège waouh boko comprendre kundara député ne peut pas député pour tout le monde cortège ne kokana député wana mouvement bolingi lokume zo chabino singana kingo zo msabino ba piaka orebo kota na constatation vite rosuke la wapi bo chavi na timing que to banda poto simba na peso ba schéma vie donc mon peso te ba vie comment na suka ebemba ya ye mi mbongo asiko mwasa tikina bana to sala nini ya kufa locataire tiki ba nyongwa ndako ebele ku total pong ma kangeza te po kufi bino bosana ndeko na famille ta bimbi 5,000 non boso be secteur à $400
luka passe rekunde na mbete to na kisenzo to wapi passe à 200 bon ça lui tout dépense tu ce que bien ça 1000 ce que liam bon ba 1500 après toi 1500 tu attends bokundi bofandi na nyokeba bopanzi ba keba moi si na yo na bana pour s'en sortir maman j'ai $1500 kendo luka place au début au foutre na commerce so aussi mobile mususu ba bala biso pe bande famille peut-être na 2000 keba toi na famille pauvre to luka ko mata to koya mutu katsa maman pa botaki yo katsa mutu muka début bemba ya bimisi fond wa ko kenangola kende wa ko tsamesa na zandu cha tu comprendre moi yebela ya ça qui pauvre mais fond de liwana et pesi biso ba fond de départ on dira bonga pesi biso photo ba to banda tu ça comprendre écoute mi pesi ngo ya kufa photo so ba fond de départ photo c'est là non kilibo kabela biso loko te ta ya piak ole ka ya ngana leki ngana zite ya na ba ya musoke tare banda makoloti wa leki ngana kuti poto ngai kuti no koza 100 fois pa na yo ba ya mususu ozo mituna yela nini ya bon so kufi na toro CP la teme n'était pas comprendre ya pesa biso fond n'était pas comprendre donc ya pesa biso fond bino ba kizengi bokoti mo nyose nebe mpe na sika mbembe le mbango ya kizengi on a fait ce schéma l'air au calcul président de la République ce qu'elle ba makambo ya ndenga bien après si biso passe au libérer biso ba dégâts musu to kota mutu sa to yeba donc moni comment vie o ya lelo ba salle de fête nyonso ba tia o ezaki matang ya ba fête comme ya bibembe et puis nazo kamwa lelo yo comment souci ko lela ba ninge si là ya moni biso tomi bimisi mabeti na ba prière na ba église biso moko bazoba kendo ta mutu l'église na zo sa prière azolela nzambe nanga otikinga atikio na nini wana famille pauvre soko kola ki komi na age nzamba pesa courage au débrier comment ba ninga bazo progresser na vie muke yo linga kama minene mais ça banda fond ndeko vie batutu batia ba camion na prince batutu baso banda batu na famille richité calcul la fifo quand le corner va baler comme la yo batutu batia bina match bazaka na placement bien baler comme les cimetières bi mabena yo bale na diboso yo na sima okotia bindenge nini tala yo kanga bino batu bopesa confiance na losambo oui losambo eza place nzambo ko corrompre a pesa privilège aux en sécurité à vie misala molilo okokayo te mais pona ko bonga na yo prière moko te ko côté bongisa o so bimise longi na moi po lukali paté on a se souffrir ko kende gisa kikumbi to ko tamake ba vena ba jour ce séjour séminaire mayanga ni okozala après bo bimiko na séminaire ya ba dossier exaucé na bibango soka bimiko na tazana jeune ya créta faire des philosophes ba comme bo bimisa wana oboyebi okota bikumbi ba jeune jamais na koyebisa yo anja koya na buto pese na prière ke o prier mingi ya na ngande ko nanga paiement anja koyaka te so c'est arrange pese ko se ko prier mingi paiement kendo luka cop akoyaka te mais ba mukolo ko kufa ko talola no ki mais ya ko kavi mo umela mulai ezate po technique ko fifo yebi te de schéma eza kwata arbitre mu pepeleki na terrain misumolili mo mande ba buka ezate yo pe buka au schéma nana nana bilela. Merci beaucoup à toi, monsieur Pembe, Maman Yomo Formosa, Bambo Tenu Etro, Clarisse Katokonki Kabena, Izina Bilengi, Napisua Mote Etro, Nadine Pembe, Balobi, couleur d'origine, élégance, Napisua Mote Etro. Nous continuons toujours avec Pasteur John. Pasteur John, mais né comment, Nenge Zalaki, au monde a muninga la nzo na matanga po yende aye la yo mon contribution na ye mais alors c'est la rabat to mula seke pa tu na yo to salinde ni sa ne basala ta si on a ko chola te ba misata misala mabe bango wana muninga ku feli boyo ko tala ye après ko ku boyo ba siko ro yamba biso wapi to assister yo fandisa biso ba tu wana tala ba tu mabe ba leki satana na mutema mabe muto akufeli muninga boyo ko consoler ye après bo se bo fandisa biso ta ba dégâts. Et puis, non, non, vérité, tala, bio qu'on a fait koufa, to comme na degré motema mabe, même Satan a pensé biso masu muto sala, et le kela Satan. Satan va ramener l'accès bateau masu, mais niveau va déborder na masu matanga na l'accès bango boita, non, non, vérité. Na vie, muninga koufa na souci, bio ko tala plus ba ke fandi sa biso, baton pe ke no tala, bazara na courage pour te, à cause de ngombo même temps sole la na matanga. Ah, yo sole la ka mingi, mais ne be menayo. Yo le laka mingi alukanga tikeko parce que bando faire notre liete ataba ya pour le face ba fandi e keba ta kolela no pesa na soko le no pembe mite wana ndeta msu yende mtalia lio mutu
nazo koyebisa yo degré motema mabe na Congo Congo balusa malamu mabe malamu yango moni mikolo na peso conseil ke bana ba camarade likolo yana ba camarade mususu akoyoka souci ya kolubongisa famille na ote souci ne soko zwicha bango na bar bomela po bolangwa comment ba uti kopo bokaboli mbongo zo sepele aussi les dépenses belon nge mwana muke nazo ba noto comprendre bazata lebele masa muso azawana soki ya zwi koyeba te mais soki ya zwi ya fayeba keba boboto na osaka nanga okabela bango lokwa réunion tika kolanda lokumba abetelo maboko te bazo sona spectacle mukolo ko bateli boso boko panza sango na oba bango et puis na yo ozoka lokuma ko panza bato pesa batu komone yebana banda okoya pona kosunga bato okoya pona kosunga bato siko lokolo yebana ka okoya okanga maboko poko ma lokuma tika no tela ko photo eyo na koya basekanga zonga shiga koyoka okopesa titre te soke 500 francs zonga na moi bandela deuxième mi-temps bachola baseka kota bandela ta eba périmètre ko esaka yo soki na kwaka pona koluka lokumu babwaka kanga lokolo futanga rien tour na zonga sa deuxième mi-temps na tour musus talaka venir abano bota na salaka bambongo na sala tapage simbanga te tour pona bana nanga tana so minda kute na tika affection pa mwasi na bana na famille nanga ba kopesa nga respect nde mikolo nzela ko nuna mikolo ko makaka bato ba mbongo mikolo tuna bango na biso babola pona ko nuna ko mi guerre karato ba so ko tambo na fa normal to si ko tonda mingi ko nuna noki kala so chembongo na banko sana ba docteur ba tali mo ku fava ezate lelo na ba patron ba bola ko nuna ko mi pa pasi corona poni ba bola tiki ba patron biso tout ravage o fa na Congo za patron me baba lo fa ndeke le kanyesolo obima na tongo sur la pine batumbaki ni mutu mso bitumbi bilamba na 12h kota belela ko zaki te boke le sur la maladie na te so comprendre baba surtout kiai na fufoleki na tongo fo sauter 4 terrasse pour bien na kwa balaba tout ba dégâts o kolala be mvule bandu pango dindi na pesa ba schéma o obima na tongo be mama na mokato ko sala nini on a ce tout ça na calcul mental o obima na gisa so à gauche ou à droite qui ça libanda net na kacho obima kende cop ba benga coopérant mbongo ba ko futo manka et si nzoto nyonso sans un chemin de santé. Ah, t'as le contraire à vie. Quand on a le courage, on a katana quoi sentir. Non, on a banda sentir ma dessus titi le ketenge katana. On comme il m'a kakouoni. Donc le kat comme il a 0 a tout le sur to boli pas aussi quoi. On va mutamgana ton se tumba na kemu sala que no tala le kat ko le sila. Mutoti ko pa zo tala ko so kamwa. Musani so ba fucho zo tala mbongo ndire ko saki. Otali énergie perdre na musala et le kebe otali mbongo ba fuito so bando cha soyi on dirait mbongo kwa ke on dirait tangami na papier mususu o kata mbongo o ba mani méchant na ida osomba fa directeur sili otali musala nyoko ma ki otali copie méchant bina ke saka na ba vidéga ya on muta koti na ba bo shikito azuka debuter pesa barman ba ko boa ke tongo tipoko asisi mbongo papa na méchant wana tongo ndo osonga sango nyoso pa gouvernement a pe yo are manyema masa to sambo na pe yo le bino tanga zaki na buta za yo na ba tellement méchant tala on a biso kisasa yebelado lezo ko kenela nzela principauté pour vous le betaki conseil ne sait pas yo so so kenela nzela principauté pour vous le betaki obima na manka est-ce que ça ne camarade ata muta felo wa ko bema yo so vous le betaki kenela nzela moi ya ba poto okuta na marché kamé karama soko tindiki moi sacha poke kozonga te schéma kisasa aiza kwata ato yebi libongo te kende libongo tala soko sana souci ambisi ya mayo zokoka te mbisi ya souci ambisi ko kauka lokole kisha na wenzi kende libongo makolo okuta baboto moko batombola lokwa ngonge sangana ba makayabu na banine za 300 soko peska mi bale ko soma ko tumi bale te yo moko poko bele soma mabako le kimi mingi sombaka ngongi moko ya 300 lukela ngoma tembele chana moto omona ke okuta de makabu na kati bambisa kokauka na kati na banzombe kauka na kati ke bato ko solamba ngo funda nzungu mingte de va batalo pang po ba biloko eleki solo mala so solamba ngo lamba ngo na ndenge kenge pisa ko lingoli aliango na kati ndako supu na ngo pa foka bola biloko fo tanga misanzungu po mabeleza ka mingi na kati no to ko bele stoma to mona ngo na kuta na ngo fort baso para supu na ngo mtala na jabi sayo lekela ngai ka chomba bakamwa matembela jo mabaku mo bala solamba lokwa mwasi
nzonga nde équipe nationale bambisa kokauka bamjombo ngongi na to monongo boye et puis kosukola ngo mingi te po ba kuso mbisi elekaka mingi so tire ba kuso mingi bisu muke ko tsona konto bambinzo autaki na mbisi azonga na mbisi nalia ko pe ko tamulili pona tate so na zotoka nini la tesa so comprendre ko ni ona ko tamina to bele so mana sei tala ngona misa mulilo kwa avec gazo ya biloko sa mona la tesa so comprendre et kende ka publika na ko matongo en forme oza schéma kwata kisasa obanga batu pam o tu babonga balekolo kwa biso oza monde challenge mabena yo nanga oseplaka na coupe masoleka na match conseil na pesio monde batu tu ba sepena kisasa baleki na formation militaire nzambe ndenga pesa ko ba difficulté nyoso tukuta ngeza satana te nzambe binenga tera biso pe akotika lo difficulté potala tina famille nana ko pesa au respect soko ibakate difficulté muso kende tam sindo na bina kosa ko linga yo amono tina niveau passe à sukota soko pesa au respect on a ce schéma sinon te keba oya ko bonga fole kana kwata o batena na lingyo te keba batu musunza matinga mabali kana na kwata pata na famille na mona mutu mususu leki no propre era piaka acholi yo pas confiance abeti makopa bina moi $50 moni ya pa pamba surtout 5 ki ticket amoni ya zoba omo 4 manga ndo bengo ya koko che komi na kombo na yo elasi ki pecha na bano ba schéma keba kubera formation militaire en Zambie amana bana vie mona musika soko tali ti lelo kufate ata ba cholinga na sala ka kope pesinga courage na minicho o nzamba chelinga na sala yango wana ato sekinga e uchanjenga na nini soko bimiselinga 100 francs na li passager zonginda yangani est-ce que olana kitiko la tiko lota fondo to koleka mtalali kwa mbeto non ko fana ndaka 10 étages ndako lota kitoko mukoleka mtalali na ndaka yikuku non c'est ça bandako pesa ka vi raison adaptaka na côté nyo nzamba cheli yo comment na ka vi faute tala rende objectif à suka no sukela wapi schéma siko pasteur John lelo oyo bato bande ko louer ba catafalque ba kiti et puis bato ba komisa ki ba sali na bango ya bibembe awa siko ebembe ko lala te siko ba ko sala nini ba changer musala to ndeni ko changer musala te tous les métiers na mona na zamba bato ndo bika na zamba tango zamba pela moto batala mo balona ezate banzeto to esikaka ba komisa ngo makala po ba gagner tout est pesa na vie nzamba ko bepselo a fungoli be na ko sauter moni vie tout est pesa permis ma bena biso to nga ko kangamelo mo focaliser tala makambo ezaka kala bato ba sepelaka na ngonto ba changer ka bato to ba kufa te ba changer métier landa mukinde mezo même conseil na pesio na vie o ba lobiana ba faciliter biso po bibembe to cholaka o atu bata ba katafar tika ba ko comme ça on peut passer mususu ko pesa ka faute te na mona de corona ye to so pesa corona faute pesa boom mais na batu misu na lera corona ba bata mite ba so bimba ke ba cop o comme tant corona ko si moi la dino na ndako biso to ngindi pona ko corona ke ba na zepso shima mukili tayaka contre ba pesa ka vie na raison cause kana faute te to na pays mo s'adapter na tout est permis mais sauf l'isum lukaka o pesa ka vie non autonome so ko na kopo simbite kende kopo so simbite kende boy et puis soigner relation comment on a raté que massa zoba et bolole to atanga te so so pona batu nzamba ko confondre yo batu mingi ba pambola mina ba camarade da kutanga te batu mingi ba pambola mina ba camarade da famille riche te ba pambola mina ba relation sangatina pire mo mona ke tina te utana famille pauvre bo saka musala salité mais na sima mkongo na yazana bande ko mususu ba ina bango ba bonga tene ti bango mais so ko za pire ya peso passe okendo sala pande ko na wana akotindo premier tour katelanga matiti tango kati matiti tu ayo courage kati matiti ozanan o tenga courage il a kopo pa ba tebele ba bonga na misala passe o esanga kitina nde tombola koma mutu so ta mutu msilo ngana koma prete mfama moka zwanga na kendo sale musala na miki tekti na suka atalinga sepe nanga konfianga na A B C D oso matako l'escalier na suka po mimutu mabena biso to luka to bonga to kutana bata français na ba bonga na ba famille derrière bible lobi ala kila mama be mutacha kilika na mutu mais bango pe angelo ko kitata pesa relation utaka na ndungu monaka keba na répondre ba camarade o lokola tanga te ko sa piringa te keba masa msubolo la tanga te misima mkonga za ba ndeko moko ba bonga ko lekaye so ko kuna challenge moi na vie keba mona musika ne te so comprendre nga na sous-estime la relation te zoba bololo intelinga te o ba ko tanga to te mbonge boya ka mutu te so ko sa coopérer mbonge ko landa yo ya mona ba chef a remarquer ba to tu ba ki église te so ba courage pour que ba mona ba mfutema na mutu na bango te coopérer cha kelongi na moi so ba ki simba te so ba bimi na 100 francs ah toujours prête keba na vie ba goyo ba fandre na ndako ba nga copité
so balamki na temps bakomi ba joueur